Kasi soka nuki eti kimbukuswe. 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 Eti Kimbukusu, jeune producteur. Jerry Caro, Pire Petit à Viennaye. Nasengi na yoi Edi Masudi Mona kobeta makasi te loketo ekobina eza se yanga soya bolingo totyana bolima se Masudi na boyiba yoka mongonga baplesire na ngai plus jamais Hervé Malauka motema osilisa matanga na ngai ya bolingo nandimi nasenga na nzela kena teka kilo na yo papa mongongo na yo opensema fulde yoki l'informaticien dudorasila Edi Masudi asimiselenye na zakala Elene Kalema Shalina Isa Bambile Shalina Nana Budukari Arete Kachina Lolo Milela Atameto Esako Kupola Taboufa tout au bordel C'est pas la lelango Okani maka Jamais na chambre Soka Bolala Nyoseza Seyayo L'honorable Aimé Amessa Edi Masudi Serge Taba Motema ya Mami Potingele Les foules de bosse Procès na ngai na samba Ena Kakaseo Batman. Oh, V. Affaire. Dépendamment. Moi, j'étais petit dans l'aïe. Quand tu es vieux, pour que danser dans ma tour, il y a un petit. Ah, Souba. Souba, tu es V. V. Abaïni. Papa, qui était petit dans l'aïe. Ah, t'en es là. Au coqueté. Au coqueté. Malem. Il y a pique le corps. Malembe. Oh, dépendamment. C'est pas papa, c'est pas la papa. Simbe. Nameri Bativo Minei. Moi ngai oyo Amerika. Amerika bang amikisinga lelo. Na ajira ukomela bote pied, hein? Nabi qui sonne. Na pantalon ya refongwa ma. Tuna siko wapi côté ya petrol côté ba lisa matadi. Papa sopinga ma. Donner la ça ko na sopani na nga danser de la ça. Donc disais matadi ya moni. Ah, matadi ala la pati asu pa ade ango. Des affaires. Moi, nanga peshanga.
Maman na yo abendaki yo balèvre na yo ya mbebo oye ba kopesa mibali bizu petanga etamboleli na yo bato nyonso batrisha kamele yo me yo kendaka lokola likwanga nzala peshanga mabele ya mokili ndimela yo eringa lango kotondisa yo te ndenge etondisa basusu ngalinga kati yo ebimisaka mai nga kuti te sosolo jojo ngonda to Serge Palmier ebisaka nga kuti te babilobalo banokebaka et puis n'est pas la maman si ma papa ben ça y a beau ben na moi makasi boy papa na yo ya vraiment papa il a zo quoi ah ya moi écoute tu ngai c'est bon toi qui tu ala samino olingo tikanga te abuso musunga na papa bino bobanga bilamba kati yo so banga duche nga banga duche kati so bolia na mbongo na ngai yo so ebisa sangani yamba suka nga blaka papa mbate e bandi boni tapecho so ça duche poni duche mu kontina ngai na ndawo duche mito zo mo liboso et mengo mo uti France ya ko tela kutu na kwiti ya o expliquer ba nini loka bino bolingi ko swana nazo modir bino papa bozo mona kati ya papa modir ye komona kati ya papa ezali mabe famille nini sango mwana bota maka wapi ya ngakotsa papa yefaze mwana bota maka na libo papa na libo papa arrête na libo to na bango bibewa ya basa mukolo et pas non c'est pété ngaite na yo teni ngala on a clic on a te na kutela ba ona nzela boya pera ba 4 tibo on le peut 4 tibo sipe mais batisa mto yebsinga ngate faut tika bana buso bana bango aussi mbe po ani faut tika bango pera to suba na tina ozabo tuma ba to bae man kema no fort ya on makambo solo et correspondant na nzoto na oti franchement nandeni ta o metela ati na mona ministre ya kwa sababu ministre ti to mona ya rais yebisanga bongo ma benga ko te avantage yani parce que mobali mulai mbina nyuso za nango kitoko za nango chada master ya linga fali ngata classe umuntu makambo du sala fallait ça yondu sala parce que du alandi yo petit na mona palo ndeva botem surtout mutazala lokola ngati akuza pete ouais bah ce soir moi ne banga ba ducha na pomba na bikemi banga ducha ti zane responsable irresponsable c'est pas responsable il faut na mulai to bola ma voiture mulai bon les amkousé mama famille na cheta lo OK et puis petit yo telemi na exilo to ngai mère yende ya fanana petit na quartier bon remarquer bon to nga to na la otunga ote ya pi venanga na pile venanga mais sur yo on kende des fois ba Paul Mwila ozo rebeta masolo ke o ngai na sala rien na vie na ngai comment ça loni petit fanda na sala bano fanda mais pas la clinique à ko vani ngai na c'est Paul Mwila ki après ça conseil moni mo mais yundi Pamba ya solo. O travail na paix. Oza comportement mabe. Olingo se banaliser te. Nana se banaliser. Oza mizwa kaka. Nana se banaliser. Français mutu malama. Tika. O benda tenda babote. Nalobi ya. Tika. Tika. Papa gani mko? Omani mtozo tutate. Ah. Nako chamu tu kono tanzuma. Chamu tu kono. Papa futa ye. Zonga boyo tutio. Tosa la constat. Le cabo. Ah, c'est la constat. Au tout il est zéro. Qui m'a tué? Loulès.
Monique, yo, Monique, Dis, monsieur. Faut être sérieux. Faut être sérieux. Faut rien bandani on tame ça. Pousse la bino. Pardon. Ngangela bango papa. Pourquoi ça roi baton bomba bozo. Te pardon. On a la scène, on a la simati. Oh, on a la bino yena longa bonga na tindi kana. Bomba bomba mayele te bino. Bomba mayele te so batuta libo bengo sande. Pardon mais. Oh. Boyebani. Bosco yebi zongo. Bosco yebi zongo. Non, c'est pas vrai. Dis-moi que c'est pas vrai. C'est vrai. Oh. C'est Bosco. C'est mon meilleur ami. Nathalie Banda, école primaire. Excellent. Bosco. Excellent. Bosco. Excellence. C'est quoi ça? C'est du pouce-pouce. Excellent, c'est lui qui pardon. Ils ont varié. Non, Bosco. Vous avez mérité Moussalote, Gabi. Moi, Mbalioyo, Aïdenga est belé. J'ai étudié avec lui depuis l'école maternelle. Tina qui est secondaire, Nazaki Naï. J'ai étudié avec lui. Université Naïe. Donc je lui dois vraiment beaucoup. Ce que je suis aujourd'hui, il a beaucoup contribué. Bosco, viens mon frère. Viens. Bosco. Papa, t'es qui toi? Papa, yaka, papa. Papa, tango nini, tu es qui? C'est qui? Ok, pas de problème. Viens ma chérie. Lava! Oh, comme il voulait nini? Ton excellence. Oh non. Ça c'est pas un boulot ça. Non. Est-ce qu'on Luka qui? Mon cher, n'attamboli pas. Non. Gabriel, donc je sais pas comment t'expliquer ça. Excellence. On dépose dans la première. Oh, on a poussé. On tire pousse en un. Je me le pousse à battre. On tire pousse en un. Pas déposer dans la première. Papa, tu connais quoi? Tu viens là ça dans un gâteau. Je ne sais pas. Nini na rolo bapona ye. Il a beaucoup contribué à la bêtise. Ah, Bosco, courage mon frère, ça va aller. Courage. Courage. Boni ba papa. Baza bien. Non. Ok, Bosco. Bon, ils appellent moment approprié pour tout sur la Macambo. Je te donne ma carte de visite. Oya, tout solo là, moi je connais tes mérites. Naïebi niveau et capacité crânienne naïo. Et je sais ce que je vais faire. Hein? Comme ça. Toi tu prends ça. Et puis tu prends ma carte. Prends ma carte, appelle-moi, comme ça on se fixe et puis tu viens à la maison. Papa Benga, hein? Merci. C'est vraiment... Donc... Merci. Mais courage, appelle-moi. Ok, non, Benga. Ok. Papa Benga, hein? Pardon, Benga, hein? Merci. Mais Kota, viens, posez-nous la Lava, aujourd'hui, la maman n'a pas porte. Bosco, appelle-moi. Ok, merci. Silence. Bonne allure. Merci. Silence. Excellent. Tokobote, cette année, année yo. Année yo. Bama tabaki tamata pansi pache. Bama pansi pache ya année yo. Ya metiola. Moi si mindepe boy. Bosco, omoni mwasi. Nathalie la fille de dos. Somo, la metiola Bosco tika. Non. Biso tokozwaka ya boye ndenge nini? Papa. Ngai kaka kalunga musopi kalunga tina ya mwasi eza te basi nde oyo. Mwasi nde oyo. Papa Louis. Poids 25. Papa Zonga, hein?
ozalaka poite okuya kokende bwe mopepe ya mbula ye ememi yo ozala mabanga na poche aba mabanga ezali oza pepele yo ozalaka so ozoki mabanga mbongo mpo ozala na mabanga na poche mwasi no biso tozala basi te biso moninga mobali azodiene azosepela boscombongo non omoni mwasi te Bosco viens lobby opianga 50 opesi ye 20 yozwi 30 parce que moni animation asali aleliongo danse nga 50 opesi vie 20 yango baninga mosusu mibali bazosepela bazovivre longtemps arsinga 2011 apostule na matapanse na delulukelo bazopostule na 2011 oyo mwasi lokola kalunga kutelema na mwasi oyo kalunga kutelema moninga mwasi mina atelemisi de makolo kaka mibale oyo obi papa poids 27 eleki linga makasi na komona duche boye wana za ami oyo nga na eda na niveau ya étude nayoki na ngai alobi ngai 50 opesi vie 20 yozwi 30 parce que nga nasali animation akopostule na 2011 na matapanse na delulukelo 2011 yo 20 lava yozwa carte de visite na dernier mbango nasali baanimation boniko ongosakana po nini ongosakana po nini po nini zopusu na oti zopusu na oti ozalaki na valio naza avare te me nga toza nzela eleki nzela na biso eza nzela na ngai bavale na olekaka nango nzela yamu na tiki bango batutanga ye ngo metutiki ye yo bongo yoyebi ye oyebi ye yo no yoyebi ye ça va beau discuter bino mbale ngai parce que pour discuter na muso boyebi te katumbi wana muyizi kosi Eric bozo discuter na mutu oyo boyebi te ye komona duche Eric te tumbe pe nalobaki duche nasalaki lokola bomoni ke discussion eza très important mpona bino botikala bodi tala so totali black apart boza tante ya koloba 2 ou 3 mots pananga nga mona ko raisonner bino nakopesa 1000 francs na kopesa 500 francs parce que bo a travailler moi dire pour la nemo mbangu ko belela mais si na vivaka na mboka mututela ke kuzwa pusi tala Bosco elo ngo sana ce que tu viens regretter nos vieux tu viens ko beba yo la saka pusi wana marchand de kayo la va yaka na tokende yaka bote yaka na tokende yaka tala connaissance na nga moko boningo bebalekela nga na niveau botinga makelele wana bokende bomona pete na bino nazwa mwani mwa marché ya 3000 francs ya wana nini yakolanda nga nayebisa yo na programme oyo toza nango mpona mwana biso sikoyo naoyeba te anniversaire nango eza ya nani ya Charlie te anniversaire ya Charlie oyo tozokende boma yango wana nazoloba te biso mpe nde toza na samedi oyo il faut tosala anniversaire ya Dashi tosala sikoyo ndeni tokende boko na retour tofete mpona mwana oyo kwa bon problème eza te le même jour oyo tozozonga awa samedi pour l'anniversaire na yo oyebi ke le même jour wana mpe nani mama Chantal Muzitu abengisi biso parce que fete ya bana na ye nyonso bauti poto Benoît Muzitu Archilei Muzitu na Tom Muzitu donc mama Chantal Muzitu alobi non nga na oyo tozanga te eza le même jour ya anniversaire ya Dashi nakoki kozanga jamais dans fete ya mama Chantal Muzitu nakozanga te so tokeka mpona fete esika lelo ya boma lobi tozwi bisi tozongi yo tomona fete mobimba bana wana bakuti fete babenoa ntango baye susu na bato bauti baduble akoma ngala na mwasi na ye Chantal Mangala azali awa oui Nadia Sosa le gérant du festival musique audition à Bruxelles bazali awa oui André
Mon Dieu. Oh, calme. Écrivez là. En tout cas. Papa est là? Azali. Prenez place. Viens te mettre ici. Bonjour, bonjour. Bonjour. Ah, bonjour. Ça va? Ça va bien. Oui. On vous écoute. Non, papa, moi c'est Didier Vango. Effectivement, on n'a pas à cousin Nangaï Bruno Founoula international. On est aux Okoli. Quand on a Bima, on a junior. On a junior. De toute façon, on a qui est vraiment ça n'a pas passé. Comme ça, ça n'a pas de côté. Basundule kakabongo vraiment et touché un galam tema. Dès la bas qui nous sala tuna ya awa. Ceux qui mourent au sala. Vous voyez à ce moment-là. Arrête. Tu es le défenseur des juniors? Non, je ne suis pas défenseur. Est-ce que Yé Junior a expliqué que le Kwassag Nandako? Non, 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 rien à dire. Je m'excuse la terme, mais peut-être j'ai du fond. Avec beaucoup de respect, j'ai fait le doigt. Je te dois. Bon, merci pas. Non, moi, je sais pas la blague pas nanga. Non, Na tout ni, moi, je sais pas la blague pas nanga. Toi, tu crois que ma femme, comme elle est là, ma femme légitime, Papa. Junior a golinga bana moi nanga. Hein? Yo, ndenge oza awa. Est-ce que koko linga o violé moi ça noko non? Hein? Jamais maman. Ah. Siko yo oye komi bimawa. Tellement eza ekiri na bino. Nde bo viola ka basi ba noko. Po ba basi na bozoka bango goûter. Bolingi kokota tina basi ba noko na bino. Na ba chaîne olati, na façon zaleli, accoutrement. Donc ezolola kisa okako. Bino nyonso. Bino nyonso. Non, maman, façon à mon. Allez, mets-toi debout. Mets-toi debout. Sortez. Si on a un madame na kingo pour violer. Non, papa. Donc, il y a un allez, sortez. Okanisa inga ndako na zanga moko. Nabi bima. Po Junior atika libanda. Après ce temps yo ya okaninga chaîne wana Junior aye bo sasingai ndenge bo yokanaki. Maman. S'il te plaît. Mal appris. Les enfants abandonnés. Papa boza mutema quand même. Maman. On go au thème sonu. Mais papa non t'es binoté. Mais papa sinon aza moi pourquoi quand ndeko na moi si papa. Est-ce que mais non c'est ma normal. Makambo asalaki mama na yo. Papa makambo asalaki mama na yo. Soki nazaki mama makasi te. Nde na viser ma Junior. Papa, s'il vous plaît. Attends, lingi na ndako te luki ata quelque part place moi fanda za ta kimia. Dis non comme il banda comme il faisait maman. Eh papa ta yo moko, c'est pas bien ça ne kolanga quand même papa. Hein? Parle à Lingala. Aux hommes, que je suis concentré dans la parole de Dieu et aux autres aussi, Mangana Moutolunga, vous tenga. Hein? Nayando. Fais attention, hein? En quoi? En quoi? En quoi? Toi, t'es Basi Bouzouk. Basi Bouzouk, n'importe quoi. Tu ne sais même pas ce que tu dis. Quoi? N'importe quoi, maman Naomoko. Tu n'as pas de mère ni de père. Écoute. Hein? Tu n'as pas de père ni de mère. Qui t'a dit ça? Hein? Toi, t'es les mamans. Ne me prends pas pour n'importe qui parce que je suis venu vivre chez vous. Hein? C'est mon cas là. Dis. Maman! Faut plus plaisanter avec moi. Tu crois que je vais expliquer?
Non, papa. Hein? Non. Non. Mayonnaise, yaka, mayonnaise, yaka, tika okuboma pamba, okuboma papa. Oh non, beta bomate. Yo, il faut mona. Oyebi oyo beta. Mais papa, azo provoquer nga kutinga na otanga parole. Kolanda ninga sakizengi boyite, azwa papa ya mama na ye. Papa ya mama na ye azwa na kombo, azwa na bizaleli, papa ya mama papa ya kalunga zaka kizengi. Yango yipa botama kizengi. Bête ce soir. Oh, il y a tentation. Non, papa. Non, papa. Non, papa. Maman, nazotanga nanga parole de Dieu. J'étais en train de méditer la parole. Et maintenant, mayonnaise aye azosi manga na mutu, ezo distraire ngai. Papa, yo ko se banaliser. Alobi Te entre no ko se banaliser. Alobi papa. Yo tango outaki kuna sika babenganaki yo. Boko se distraire te pona nyo kindo fa na église te. Obeta pose ni. Mwana mubimba tata. Naki kizengi wana. Et puis mayonnaise zero ko ya pété papa. Yo tanga mayonnaise te na classe. Zero ko pété zaka fragile. Mais non papa, ce n'est pas parce que je suis venu vivre chez vous que je n'ai pas le droit de dire un mot. Papa awate. Oh non quand même. Awate. Dis. Oza jouer la réserve na ndako. Oza na poste te. Na lokutu ba classe yo te. Allez mayonnaise take. Papa. Kalunga simba di boko. Papa. Oh, c'est violation. Oh, c'est violation. Ça bro. Papa. Ça côté ici. Mayonnaise. Sois dans une position. Papa. Tika bête. Tika bête yo. Laisse-toi faire. Allez. Non. Allez, non. Papa, je ne peux quand même pas accepter ça. Quoi? Moi, je ne sortirai pas d'ici si ma Sirika ne revient pas. Parce que c'est elle qui m'a admis dans cette maison. Alors. Non. Mayonnaise, ça là, papa. C'est bon. Je m'en vais, ma place n'est plus ici. Je m'en vais. C'est la kiné. Oye na obésité wana. Oye. Yo, abayo za la tata no za la ka. Sengo. Pardon, pas de lisa. Oko bomila okoti kanga ve. Vas-y, na yo. Vergouillon. Avant sa parent. Manuel. Palimbi sanga. Aya suswati na acha makolo. Nzoto njambi. Mama sele massage. Kamno. Lunga. Kaka sika bukoko fanda. Sele massage. Yaya. Basingo esimba ka mutema boye tiki. Kasi wana tunake le place na morgue. Bona moni ko za déjà ya kokufa. Photo sieste. Ah, Douche. Ah, bébé. Oui, chérie, ça va? Bien. Na nivo poko msanga china suka. Na laksa. N'importe quoi. Qu'est-ce que tu nous opposer? Tiwa kindumba mu. Naya kufa ikona. De quelle heure? Attends. Oh ma chérie. Tu sais qu'il est 22h. Tu connais ça, né? C'est ça Ert. Mais moi je dois partir. Hein? Chérie, vraiment. Il est comme quelqu'un qui hein? Ouani. Mais tu sais bien qu'il faudra qu'il pourquoi obligé. Obligé na nini, hein, chérie? Et puis qu'ils sont obligés, il faudra qu'il. Mais pourquoi? Parce que je n'ai jamais découché, moi. Mais chérie, c'est vraiment pour moi. Non. C'est vraiment pour moi. S'il te plaît. Oui, dit que Nazar, moi, c'est Nadam. Et bon, pour découcher, ils aient le moment. Tu veux un peu. Est-ce que tu as des bandes? Non, bien sûr, c'est ça aussi l'une des raisons on peut dire qu'il faut tout kende. Hein? T'es ok, t'es. Non, s'il te plaît. T'es douce, au lieu que tu ne na lembi pe douce, ça l'a raté. Hein? Comment tu as un sentiment na katikati? Pourquoi on a encore un bilanga ya bouton mbati tongote? Hein? Et puis que ça a remonté ma baisse sur laquelle elle a yemoko. Gabriel, oh, non, chérie, Gabriel. Hein? Et le rosaï, non, pour ça, je t'ai donné. Ok, maintenant là. S'il te plaît, il est 22h. Hein? Je dois rentrer.
Mais tu sais, mon bal quand même, il faut. Eh, mon père, ok, n'a pas comme ça, ok, n'a yoté. Non, c'est pas ça. Tu sais que, bon, l'ingapé dans le baron, mais au moins tu es consciente que je suis mariée, je dois respecter ma femme. Hein? Comme non. Ok, comme non, non, bah la 10. Tu connais si Katé. Au moins, à Bachel, ma bien à Katé. N'a pas de problème. Mais je ne vais pas crier, Yom Tozoganga. Pardon, chérie. Non, s'il te plaît. Il faut nakende, s'il te plaît. S'il te plaît, il faut nakende. Gabi, oui, je dois partir, s'il te plaît. Basala ko boy kuna, hein? Basala ko boy kuna duchi. Quoi ni boy, hein? Vous êtes vraiment sérieux, hein? Mais tu sais que je dois partir. Et puis, au moins, au Yebi, on a changé bilambo, hein? Et je suis obligé de rentrer na bureau pour na zonge la bilamba na lata ki pour na zonga na ndako. Je vous sens boy te chérie. Non, s'il te plaît. Mais le cas tout la kana ndako lelo et ça ni sula na te kale le ça ni. Non, s'il te plaît. Ah oui, ça peut bien, ça peut split, ça peut bien. S'il te plaît, je peux jamais découcher. Hein? Allez, fais-moi ça. Na okangati. Ah bon? Na okanga na ite. OK. Ay na okanga ngote. Obi ke duche ko kolinga bi ba marier ça ka ba perte. Na bi ko obi ko kolinga bi ba marier ko ezaka ba perte to sara ba vie. Tu comprends? Mobali ne bozo linga na vona la chambre boy akene na ina ndako. Hein? Pour ani boy. Yo ba tira na ba kiss. Écoute. OK. Écoute. Gabriel, habille-toi na kerotika. OK? Habille-toi na kerotika ndako. Bina mona basta na bandako ba nani yango. Ba reine. Bon mona bo ba nani yango. Biso to zaka basité. S'il te plaît. Eh, tu sais, ça cité. S'il te plaît. Bonico. Mais au fait, je te comprends. Bazar banane yango na tuli bazar banane yango. Tu fais quoi au juste? Au mona roi Salomon te. Oh, bonibo. Ce roi Salomon ça qui n'a pas 1000, 2000, c'est pas moi le roi Salomon. Je n'ai jamais fait ça. Écoute, je n'ai jamais fait ça et je ne ferai jamais ça. OK, je dois respecter ma femme. Ah, vraiment Nzambi. Le célèbre journaliste a dit l'ondolé, azo lingana engai. Ah, tu veux maintenant me faire il au moins tokola na eti tongo, tokola na eti akopesa ba affection bo na zona na vie na ngate quand même. Ah bon? Oyo zambali kitoko mais opesa muta affection te. Affection il y a 2 heures de temps OK nango wapi? Yo bi bana 23 heures ti 5 heures les andenge mususu na 2 heures de temps ndenge mususu. Gabriel, comment ça, il a une liste de bateaux balingara? Ok, merci. Il y a ça, bon, pour remplacer. Wande bimeli yangoana. Wande bimeli. Wande bimeli. Mais je parle, non? Wande bimeli, pour mes athènes. Madame, pour mes athènes, qui est na okasi. Kende ziana na kambe ma koso to salinga na to sala ngana no esa mama biso papa biso zo mu na ko yebisa bango na zo yebisa bango makapo ngana to sala o sala ngai mwana bango surtout pas ça obima ko sango ale njoko ko sanga mama mabema bia na ko yebisa bango na yebisa mabe ozoluka na sanité na ko yebisa bango na yo awa na découcher hein obenye mama mabe hein. Ok, c'est bon. Le rôle où il y a bisa papa, bino la maman, bino. Fais ce qui te semble bon. Chérie, s'il te plaît, écoute-moi, écoute-moi. Écoute-moi, Sila, tu sais que je t'aime. Ma chérie, c'est pas ma faute. Écoute, s'il te plaît. Écoute-moi, écoute-moi, mon cœur. J'arrive pas à dormir toute seule dans mes côté. Tous les deux téléphones étaient en téléphone. Est-ce qu'on est tranquille? De sécurité, on est tranquille. Écoute-moi, bébé.
on avait réunion avec le PDG. Entrepreneur, qui une entreprise, il fallait après réunion, boss a organisé qui moi dîner, il fallait tous ensemble. Raison pour laquelle il fallait quand même dîner on est organisé fait au téléphone. Mais comment chaque jour bande tous so moindre déplacement donc quand téléphone au un texto mais ce n'est plus le cas, tu as changé totalement. C'est vrai ça. Tu sais sans toi ma vie n'aura plus de sens. Il a un sens parce que nous a déjà séparé. Non chérie, regarde-moi, je vais te promettre une chose. Tu veux pas? Ça c'est la 20e fois que non, tu là c'est la dernière fois. Je te promets, si je vais rentrer dans la heure moins tardif, dans la signaler et tu auras tes textos. T'inquiète bébé, je suis pour toi. Hein? Et tu veux m'abandonner? Hein? Merci à Batumsous. Je t'aime chérie. Et en dehors de toi, mon cœur est réservé kaka pour et la personne c'est si là. Je t'aime chérie. Vous avez la barrière pensée chérie. Allez, regarde-moi. Allez, viens. Oh, fâché toujours. Hein? Elle n'est pas toujours là? Qui ça? Mais ta soeur? Hein? Il est 0 R. Je n'ai pas encore vu papa. Maman. Maman, qui est là la télé? Nous sommes papa, tu dois t'inquiéter déjà. Qui kala. On est en comité vraiment. Mais. Maman, t'es. Maman. Ah. Kula la télé, maman, on a lu ça. On l'a lu profondément. On a raté appel Edith Niande. On laisse sonner. Regarde ta fille jusqu'à 7 h, elle n'est pas encore rentrée. Hein, top? Mais moi non, et ça n'est juste, Gabriel, ça n'est vraiment. Hein? Là, c'est pendre ou donner. Hein? Mais c'est pas normal. Là, ça la nini, pour la Gabriel. Hein? Hein? Mais aux là, hein, top? Là, ça la nini pour la Gabriel Boy Sangai. Toujours qu'il est 1h du matin, moi si dans une andauté. Na kangi wa singa na te na avion, a que ne vende pas ya grand frère na Jean Bamba la pomme de mort ou quoi? Hein? Qui? Attends. Il passe devant. Tu viens d'où? Gabriel. Hein? Ah, tu as le droit d'Ndoki. Olokaga? Non, Kenani. Yo soto zaki na Kasai, mais babenga déjà Ndoki. Yo. Et surtout pour ça pembe. Gabriel, les nini. Ni gamuka nandi. Tala moi non. 1 heure. Regarde. Hein? Gabriel, nasala nini, Gabriel, nasala nini, moi, nasala nini. Hein? Où tu es? Nani? Toto Nami, Ouazara Nami. Toto Matumona. Toto Nami. Toto Nami. Moi, c'est Naewana Nani, Nadine Kazadi. C'est quoi anniversaire à moi, Naezalaki?
mokoni bango ba déplacer ba yo tala nga da soigner da relation pour le quoi za na salon na salon Zénith mokona okoma nani okama nanga te aba nokata nga basuki nanga Zénith yo ako yo talo te yo faut qu'elle peut pas salo suki Gabi oza ya koloka nzambe omoni yo mutaloki ofo azonga suna bon moyo pour ozwa délivrance ozoni okola minima moto peut-être ozokatisa lokwa tozolobaka na yo tozomona ke yo nde soki mpe oza ange loko oza Gabriel oza ange Gabriel okoyela biso bamessage ya nzambe yo moto okotongela mpo totongi yo na mbongo na yo moto ya mbongo na point noir numéro 1 Alain Manaka bayebi point noir momba boss numéro 1 aya bala yo bozoboya mais moto akopesa Alain Manaka yo te oyo tokosambwa mpo moto lokwa Gabriel ata bapeseli mbongo lelo il faut tovandisa ngo na ndako nano ata une année avant tolia yango dikela ota mambo olobi pardon Gabi oza mwasi yaya yaya oza mwasi mwana nga pembe oyo ekosa yo te na monene wana oza nango bakototola oti wapi totototo bazokende kototolaka yo soki wapi mwana oyo omoni yeto abato minene avc 1 otikala mokufi Gabi akontinue fi tobeta ye kara tokipe lisu te mpo mwana yo kaka mwana liboso tobete kara mwana biso ya liboso to je ne sais pas si tu es en train de réfléchir to c'est notre fille aînée on a une grande responsabilité loso tozate nana osoccupe na biloko tozala ngo Junior, depuis quand vous posez José Junior Nini boy Nini Junior José Junior nasepeli makasi nde namoni yo mais ebandi ndeni yo banovanda na baplace ya boji Junior nga nayebi yo ngai José mais non c'est pas possible koyebisanga teke yo Julio rapidité hein koma kuna yebisa Jidi Tuumba keno ngai na zuma contre-temps hein apesaka biloko wana pa ya Bibi Shingalas ou bien Masane Sunita Ikenge baya nango hein naso monika nde na moni Junior jamais na kotika ye Julio ngai Junior José Julio koumela te José Junior na ondima te yanga nano malili Julobana nasepeli nakumisi nzambe lokola nakutani na yo ouais j'ai traversé des moments durs dans ma vie mais c'est pas possible j'ai traversé des situations difficiles je t'informe que papa a Koufa maman a Koufa je suis désolé mon frère je sais pas papa biso lingo mingi il n'est plus en vie et puis après la mort de papa et maman j'ai été récupéré par mon oncle Nangan Tsakala na komé kovanda pe pa na ye
Mais José, je t'assure, moi, ton frère, j'ai subi des harcèlements sexuels. Malgré ma souffrance, mais français au gardé, cac. Oui, José. Je ne peux pas perdre mon intelligence parce que je suis dans la souffrance. Non. On ne sait jamais. Moi, si y a oncle Nangai José, abandi quoi harceler sexuellement, koko lukanga na bimana ye. Oui, quoi harceler sexuellement. Moi, ça oncle là. Oui. Elle s'appelle Tantine Bakata. Donc, elle est ma gorbia nayo. C'est quoi ma gorbia? Mais, oh, Zoloba. Et puis, José, ça n'a plus marché avec mon oncle. Moi, si j'ai créé des histoires là-bas, on m'a chassé. Maintenant, je me retrouve dans la rue. Je ne sais pas où aller. Ce que nous devons comprendre que non, comment faire. En quelque sorte, José. Mais faire, il y a Bogar, on doit garder toujours streetir. Ah, mais nous avons rêvé. Nous avons solo échangé, nous avons une activité, nous avons un homme d'affaires, nous avons affaire, nous avons coopéré avec Janine Mamou internationale, la canadienne. Moninga est très très forte. Comment vous coopérez avec international? Janine Mamou internationale pour abala mutunanga imobo premier citoyen de la ville. Adamo Adoula. Mutunanga a branchanga donc. Na moi moi sur la 3 eza moi vraiment. Moi tous okena petit Julio. Tout ça la tamoro bona jidi tumba moninga ya sunita ikenge mais na moni on a écouté na auto comme on a parlé au moins place nga na vanda et puis tout solo la ma solo mususu na ko tiko boete junior José c'est dans des pareils moments qu'on yo nga na za ko tricher yo komi nga na papier wana yo tiki nga na récupérer ti lelo ah mais non junior José ne me laisse pas Olivier Bandaton juste un peu ah mais non nga na otika madame sono na kishinga mpemba madame sono eko chiko sengo chima Yolo pas Igola, il y a Dimitri, je crois. Toké parler, toké. Ah, junior. On n'a pas jamais na zala ba bisengo yo na passe. Junior la gomme. Ah mais non, là toké. Ah, junior. Saoul. Ah non, dis-le-moi. Alors oui. Alors oui. Kanga na sete ah mbala o le uto le ko comme ça quand le loko o memeli ngo ba salté siko tu ana quoi do vraiment 200 kaka pour ça la mudna mil soir na ko pesa ni nous les a bien quand les a ma bata trop yalo oui ndenge ni yako donc ça naza na senti na kati ya liputa Mayo. Je n'ai pas ya Fanny au Zélanga de primes. Yebi se na mbongo atike na ngwa a changer $10 azwa mbongo a 2 primes. Yela ngam. Mayo mbongo ya babulon. Oyo. Zo primes moko. Mana si o pesa ka na mbongo na ngano. Qu'est-ce que bien? Primes. Sommelanga la mer. Mayo nabi zwa 2 primes. Ba changer ka $10 alonga mbongo a 2 primes asimbelanga mbongo. Na mbongo atana 500 fote na maboko na biso. Na kofanda ba boko la bino ba pesa bino ko bengana ne bo bengana batumba to ta so bo liya ba pini na libongo te mama bora munyoso posa ni kaka pona likambo ya zito to ngako ata conseil ata bolobi kala no choloba na yebisi Noël boko le mta kote la bino na yebisi ayebisa da benga bino na ba numéro na bino ko na koyokelo te ngwa masirika na fofe na langwa na chakwitike na pesa koyoka mutu tenga na za kote na mayonnaise Brazana Congo to Kaboni ya masirika yo promis moninga ngana lingaka chinois kanga moninga kangisio masirika ya na ngaya ya na masirika boni signora bozo kona nate
abonga watana soni te watana soni te bofandaka nde bofandi wana bofandaka nde bofandi masiri kozalaka ndenge moko na pituna na bobini mama na bela solo ata pichu nango soki azalaki alingaka ndima nde mama o bosalinga te mama bosalinga lokola mwana motu mosusu bobosani bambongo na ngai naolesa bino awa nazopesa bino bokebenga na mobali na ngai na ndako bopeseka pongi kizengi oyo nzoko alembaka minu na ye te biso toza lokola baminu nabengaki tantine olga kabila na paris kuna mama Yves ayesinga masika babengana ote ngai nalingana nanga junior mama papa balingana junior te o junior aza enfant batanga junior jamais koza enfant bater masika alingana junior te nakotinda message bayano patricia ndekila na ngola ofundaki na louange yo loba patricia nga nayebisi bango ke masirika lelo azoboya kosalisa ngai ndenge azosangisaka babiloko wana na milinga na primise nalobi ntango akobela tiber kosunga ngai te mpo deja ya moke emonani mobali na ngai na ye na ye abobengani ye na ndako mpo na kizengi na bino bobota oyo kolanda na yo eza oyo te comprendre yokanisa eloko oyo ndenge ezali boye soki tosomela yango biso longa wana eza oyo nde sepwali ngai nasolote yokanisaki masirika kokabwana na biso osengaka pardon esani pardon nini oyo mwana na biso pardon nini ozoluka tosenga mela na obiere junior azongana junior azonga ata na préféra fanda ne kandi azofanda bongo nzambe aosunga mobali yo oza milatre mama tofanda mama na yo te nabengi ndeko na yo oyo gloria mwasi ya krisia mikobi nabi tofanda na masirika yo kuna osoboti mercredi problème eza te me awa bokabwani yo oza mundele oyo kanda ozosirika eza kanda ya bato mwindu bamama na yo bato mwindu nini ngam nabota masirika mama moto ayebaka mwana boniko asa pe kwa leki na nga te type couleur ni nanga kanga nanu ongolo bani te yo lobaki ni te zela nanu réponse namoni mbebu ya lava namoni mbebu ya lava nga pe nakobota na lava il est même pas de mes goûts lava mwi makele booti nanga ko na fande nanga kime fa bozonga place ne bo yo kendo zwi nanga mbango tikali kuna sombi nanga la mer apesi ordre kendo zwi la bango 3000 francs lava ebele baka na pousse okotelinga na kati na lava tika siko bien ngano kena ngwa ba mikitisi lava voe kauka lokola centre lokola zaka koyemba na église ya bababa voe kende déjà saka na bien ngana siko kena ngwa ngano to amutu moko yaya bana so boti na bokola bango ngate charge ninga na sanango noko mayonnaise nous faisons les classes nous faisons les sacs na bokola bango na classe Salut. Bonjour. S'il te plaît, mais c'est Nazo Luka Ducci. Nazo Luka Ducci. Ah, mais papa, Hermoro est là. Ducci Nazo Luka est responsable. Aza irresponsable était le rôle à you. Oui, monsieur. Aza responsable pour le bas. Nazo Luka Messier Ducci. Pour oyebingate, ce que oyebaki. Papa, naeba yo amoros nangola, to yo etiki mbukusu. Non, maman, excusez-moi maman. Maman. Bonjour madame. Non, papa, est-ce que vous avez dit que vous allez passer dans beaucoup? Baté bébé, vous avez côté les gars. Ce que vous poste na ya on ka garder un jalousement. Maman, nèbi banda tala. Banda na ya maman c'est plan ngate maman. C'est plan na ben na sali. Muta boy. Tout ça discussion. Ota. Hein? Eza malamu te?
Pour une vie, vous avez complexé. Vous avez papa. Monsieur Doudou. Si vous avez un patron, pour vous yamba yakutanda fire na jeep. Pour nous avez complexé. Vous avez un bon, vous avez humble. Mais vous avez un ndangulu pour nous avez un ndumbu. Tani caractère. Maman wano gafe. Parce que Doudou est un bongo. Azaka humble yamba mutunyos. Ngaza malanda ngulu te. Yo za mutamusala ko pona batute. Mais bien mutalolenga boye. Foto tele commande. On a benga na yo njino na. Kenda. Na sala ba fanti na yo, on a benga na yo. Ba rapport moi ba ton so mingi, bino ba sentinelle, ba ta misala. Hein? Yo ba ti ona po yo ya baba. Mais so ba ko luka on ngo ta la catégorie. Maman to ko déjà famille. Maman to ko déjà famille. O za muta ba jao na nga ko luka ngai. Moni aller na o. OK bien, retourne na o là na o beta o. OK ouais. C'est respecté aux anabana. Ajno et yeba na raté les sika old. Soko za la katete à douche. Soko za la mukole à douche. To yeba raté aux standard papa. Na yeba ngula na yote. Ino ba pokana nzoto bo. Boza ka mikole ba to. To yeba ngula na yote. Ni pesa. Omoninga nao. Lai. Balonga ba ngati. Mais munungo ba otanga ngani na ozontiro munungo wa. Messieurs, tala, oui, bien été, hein. C'est que nous avons rappelé un mètre. Non, mais c'est là. Ce qui patron est ici au Nazali, au Kobimisa sous 2 ou 3 motés pour le Banana. Gilles Makaya na Luanda, yo président Moros na Luanda. To aller Uganda na Angola. Wale Maman, on ta quête. Ah. Comment la table maman ça ici bima. Gino. Et combien de misement? Gino là. Et combien de misement chez depuis quand? Hein? Et combien de misement? Non, j'ai oublié. Si quand on a bloqué, on doit mise en pied. On y a un peu de faire nos amours. Maman, tu as des belles, hein? Chérie, on va faire au Lucayo. Il y a quand même la porte. Oh! Comment? On se retrouve facilement. Donc, moi, au bout, on m'a lui, c'est vraiment plus qu'un pote. Ah bon? Tostanginaye, banda, école primaire. Que université secondaire, tina université. Donc, sur aye, faut yambakaye na salon angaye. Yende botanga na Fabien de Blinto. Voilà, na Fabien de Blinto, na Maître Lola de Bruxelles, na X Caporal, na nani. Doudou botembe mbala Clémence Mathieu. Voilà, donc ba onyo so na nani. DJ Douma. Douma ya ba DJ azo kamba na Paris wana azo contrôler na maboko na DJ Douma. Kadi camarade na moni ki iba kuma venez. Donc prochainement sera il faut yambaka na salon na ngai. Chérie, ndande na ucho longa mboka papa wo ya diam. O malele teo. Ni ona na vanisi. Na bita zoye wapi tata no wana. Papa Mélanie. Ah, la peste mise en pied malade. A tourné sur mingi. Ah. Donc, papa, ça les a pas passé les qui comment peut ça trop quoi c'est ménage. Pourquoi mon tassi méningite tiens. Bon mais ani papa. Et attends mai hein. Pour Nathan bon. Ça va. Venga na chana table sur. Oui mais ani mai. Zano alaise, ils a pas. Oh, madame, ma femme, mon épouse, Sila, on avait déjà solo. C'est elle qui fait mon bonheur. Ils ont mon âne déjà. Donc voilà. D'accord. Bosco. On va faire la tablette, on est ensemble. Oui. Ça va? Oui, ça va. Kobanga, hein? Kobanga quoi? Mon île là où je vis. Dans le cas, moi, ma belle, tu as la yebi, donc. Nzambe asali makambo ebele na vie na nga na ntongo nyonso tomonani te. Bon nga natenaki aseko oya na ndako. Tu vois bacondition namonelaki yo nango wana c'est pas gay. Na niveau nga nayebeli yo okosala mosala ozosala wana te. Gens oyo nyonso na sagesse nyonso oza nango wana. Natamboli na basociété ebele. Donc proposer badossier na ngai et comme il a donc excès quoi. Donc partout place nous on déposé le lobby et ça m'a beaucoup na mai. Comprenez ce que ça la nini. Parce que nous associer Nzambe na ba projet na yo te na makamno faut toujours associer Dieu. Yenaza
ayebi donc avant que tu yoke non ko déposer dans dossier wana nzambe si a soigner la au terrain donc yozo yaka pour ça ka formalité il faut pas associer nzambe na makambo na yo nyonso te siko na yebi. Écoute, moi je vais te proposer ceci maintenant là nazo pesa au moins bon moko on me un peu kokende attends moi boutique na biso awa ka ya pembeni on me un peu ko somba moi bilamba et demain matin tu viens chez moi ngana memao et pas un patron nanga na présenter et pas patron nanga pour ngamo na yebi ba qualité na yo non, et je ne sais pas je ne crois pas que patron nanga akopimelanga et loko na kosenga tika ko le babu non confond de Bosco lève-toi Duchi n'habité niveau yesengo o e kotina kata mutema na ngai ya koloba te ke ngolo ngolanga na niveau na za okomisa nga na niveau. Mon frère c'est pas ça ta vie. Hein? Ta vie est sa vie on a la zone menée. Boy. Véhiculer on a moi si on a ndaku. Hein? C'est pas une vie ce que tu fais là. Na ba niveau na yo. Duchi niveau ya merci ni na pesa yo. Non. Frère. Niveau ya merci ni na pesa yo ya. Ti n'habité na kobeta lisolo pa nani? Pe na koyebisa nani oyo esengo ona ina koma nango na mkola lelo. So calme, nga la osengo kaka omoni associé nzambe na makambo na yo et puis tu verras le reste et bando kwelo lokola eli man ndel kweyaka. Et koye ko pesa mela yo. Kokota na société nazo kota na même église moko oyo sambela ngapi na zawana. Ah c'est pas un problème mon frère, c'est pas un problème. Hein? Mon gros, je peux te remettre. Je crois que ça va te suffire ça. Combien? $200 au somba moi bilamba pour le bio aux moi chic vraiment tant au Kende. N'a présenté pas ya patron. OK? $200. Ça ce n'est rien ça. Merci mon frère. Dis, viens, on va manger. Viens, on va manger, viens. Merci. Junior, ça va? Ah ok. Na kotsa na bilo vite fait na zoya. Ça. Mais pourquoi qu'on l'a mougatongo makasi? Pongé s'il est déjà dans mais non, faut voir batin pour récupérer. Où tu vas là la balibanda? Hein? Quand le koni, yo zalava manjar. Biso banzoto mike ya kala. Mais bino boza bato ba santé pour beaucoup na bonne vie. Faut voir temps. Aux à l'aise. Vous allez voir ba biso te. Ngana za wa dépendre de chez bino midi. Na yebi ke no boko dame. Na komi 11h45 na yokuta. Basani bazo étalé pour baba na rocha na yebi ke no tango ba moninga to kolia na junior hein bino ba santé za yo Fallon Samuzu mona Domtil Makenza mona Popia Mukolo na ba Chanel Samuzu na ba bino zo tala bena mutazo kola neti pomme neti bitabe neti orange choco frappant mirebolant instantané. José, c'est le passé, le temps passé ne revient plus. Mais au Kokatara pongi très tôt beau était papa. Moi musala nazo sala. Eza makasto. Je crois avec le temps oyeba mais nako keno trop vite té. Na na souci on rejoindre ngana ba niveau ngana ko. C'est ça aussi mon souci, José. Je ne veux pas rester dans un niveau au Nazali. Je veux rejoindre Peyo. Tu sais, José, hier la nuit, j'étais très étonné. Par rapport à Yambongo, vous savez qui compter la nuit. Parce que tu as eu beaucoup d'argent. On a lobby, tous autant. Yo au banda ko compter ko les kawana. On les logo teza ba argent, c'est ba argent de poche. Mais José, il y a encore une autre chose qui m'inquiète, c'est ton business là. Ça se passe que la nuit? Si. Pour la nuit de temps balali boza à l'aise, bozo yoka makelele nani bosande ni mission les kana butu. Tu mona ka o mutakufi bakunda ke na butu. Tu mona ka ba konzi mboka. Basala makam na butu.
bana nchiki po atanga kitoko bato balali butu butu ne ntango barezono ya mambele kaka bandoki basalaka mission na butu biso toya bato ya formation donc makambo na biso elekaka na butu avec le temps ocomprendre zala posé ezala lese oza juste na 2 jours awa ozwa ata mwa une semaine orécupéré yango nazolinga tolamukaka très tôt nazolinga tolamukaka très tôt okosentir okutana na bato batekaka bilamba neti na baerope wana so olingi olata okutani na Charlie Malula la Switzerland okomprendre okolata okobaye forme nga natikana nanga moto abajini mpo makameleki makasi mpo ozala relax. José, je suis content comme tu t'es soucié de moi pour insérer dans la business na yo. Mais seulement la nuit. Tout ça la mission pe na moi non. Mais ça les a promis à s'habituer moi comme commerçante. Tout ce que la moi on va commerçant. Ba Yolande Malula ba Charlie Malula ba otekelo bilamba ya danger telemi e balani na beauté na yo. Pour former dès bino bukola na ba vie ya bien sengaka beauté et puis faut ça ambiancer faut la amoura forme. Ah José, ngana koma nga chrétien, je suis en train de prier. Na oluka kunde na ko bando sala évangélisation na nga na quartier. Mais okobeta pe forme ya côté ya ndenge bato batekaka ba portable makasi na Suisse. Oncle Clémence na mère Odette. Non patron, comme je vous le disais, c'est vraiment un ami, nayebi ba qualité naye. Donc aza na rosepela o zoye ndingo bande ko zo l'autre fila o tindaya ke ko évoluer na Belgique. Donc to tanga kina bango et ces gars là que vous voyez devant vous, c'est vraiment quelqu'un qui a beaucoup contribué. Ouais, je vois CV Naye. Le quoi, on a l'ingalité. Traduit en gestion. Gestion quoi? Et Nalinga qui a ce que bénéficier de savoir-faire naïe et surtout que place où on a il y a l'autre là, Patrick Makoda. Et vous savez non, gradué à gestion du net, monsieur comme là qui est avec c'est ça, gestion des entreprises. Des entreprises, ouais. Place Patrick Makoda. Et puis je vous informe patron, et je vous informe, il s'est marié là-bas. C'est vrai. Ouais, et retourne à commis. Mais Douche, comme tu es venu avec ton ami, quand j'étais ma peau de banane, non, c'est pas ça patron. Je voulais juste vous informer. Ok, d'accord. N'a pas été retombé sur Nakaya, Doudunganga, Namaramba Salara Bisso. Mais Doudunganga, Nazo Lukaye, hein? Patron, Nazo Lukaye. C'est pas Naye Azomona. Ah, moi, là, t'es à Kenana Mbongo, ya Magi Matieni, Moninga Sylvie Milan. Ah bon? Ouais, Fona Lukaye. Bon. C'est pas un homme sérieux, celui-là. Non, attention. Hein? Et patron, comment est-ce qu'il y a une bonne entreprise à qui Attention. À un bon gestionnaire. Et puis que Eti Kimboko s'appelle c'est confiance ma casse. Tu le sais, non? Oui, je le sais, patron. Je le sais, mais non, c'est pas ton problème, Douche. Ok, je te prends. Merci, patron. Tu vas travailler en collaboration avec Douche. Oh, merci beaucoup. Et surtout que vous êtes des amis, sûr que merci. Vous collaborez très bien. C'est quoi, Douche, bon, Solanaye, on me met la caisse. Ouais. Tu as une voiture? Je ne crois pas. Oh, non, parce que... Ça va venir avec le temps, patron. Ok. Ma PC voiture. Ouais. Ok? Oui. Parce que moi, il y a un travailleur au bas carton. Oh non, pas trop transport, ils ont qui passent et tout. Non. On te donne une voiture. Tu restes où, la maison? À Makala, patron. À Makala? Ouais. Juste, moi, une bifurcation et qui t'a dit que tu as maïwana.
D'accord. Tu vas voir qu'est-ce que tu vas faire pour l'habitation. Ok? D'accord. Côte ça dossier dans le secrétariat. Merci. Ok. Merci beaucoup. Lundi à 7h30, il y a déjà au Banamsa. Ok. Pour le bureau, est-ce que tu as un bureau? Non. Ok. Aménager bureau au Ezaki Alain qui là-bas. Oui. Oui. À quoi le bureau? Oh bon, soyez le bienvenu. Merci. Hein? Ok, bonne chance. Hein? Merci. On a l'ingara d'où tu aurais pu ça. Faut un combattant. Aux ADC. Ok, ça va, merci. Attends-moi juste au couloir. Hein? J'ai deux mots. Oui, allô? Ça va. Ok. Oui, ça va. J'en ai ici, Nazanango. Et pas non. Ouais. On y va, mon nanga, il va se vie nanga. Wabi mon nanga, vie on ne sait jamais. Il va se nanga, il va se nanga. Mais il faut que moi droit chemin. Si tu as droit chemin, yaya, on a petit nabino. Mais na kutu ntuna bat nanga, on a bêta na on bat kati. Na bengo bela si nanga deli nzembo, moi c'est fortuna nzembo. On a ba grand pote mère. Na bengo bela si nanga, beaucoup tena nanga, moi dépend na ma. Oza, na musala mo pismo musala mo afuta kitoko ya futa anero. Si nanga mususu mère kabishi moté ma trésor 5. Hein, camarade ya mère nanga mère ni tima mbote. Ba maman ba kombo yibana wana ya ba so bien. Il faut mon nanga mususu ba futenga minerval te. Bango muta futela nanga mo minerval ba jojo ngonda ba Serge Palmier na kamwana mo na chama tumo na mo sa papier na Angola. Yo ezaka relation ya. Omoni relation c'est là faut pas qu'on néglige la relation. Naibi mais omoni wana vena ngatu panga na ni moto. Moni chaque fois tu fa nai. Na pisa yiba conseil. Omoni nga mère batikila nga mo eloko mo boy na vie. Lisi binana. Aka Angola? Si na Luanda. Si naibi. Na Luanda. Na Luanda oui bazaka na ba pharmacie Blanchard. Na sima to peto kinikini. Ayibisa nga bi na vie mwana mobali nyonso fa telemisa eloko na ye. Oui. Soit boutique, soit magasin. Pharmacie. Ouais. Bilo la kotisaka vie ngwana mais vie a comprendre te. C'est ça, dépend na. Toujours ba boki ba nini ba nini. Boki. Ba momie belé. E futa ati. Non ba pesa mu trophée te, ba pesa ba galon ke le ko za ba se belé, ba pesa trophée za ati za na basi za na mibali. So na série na vie na oti yaya. Ozo mabo pamba. Vinda comprendre te. Eh, relation ça la kamonga na kamana ngako Salim Ahmed, maman na Dylan na Daril. Aba so milanga mutu ka danger cul les qui me tient ça pour ngai. Moi si munde so taka za congolais mais tout ça to ma famille. Na benga my sister. Ne bange baloba. Wala biso ba to dondo. Eh, ila bino. Na pesa grand frère na batisa ni Rémi. La fière Catalogne. Yo yebi. Ah, la couleur d'origine. Talara pesanga couleur marbolante. Ninga ya Charlie Malula. Petit no fazer. Les roquettes n'a pas l'air. Ah. Non le baby si. Tout là on a fouillé tout n'a pas l'air na mon là. Bouteille pas mbo. Ah, so do ba ebo ka mon ndenge ni petit na ngai. Mais le mkolongula damaka mwana eh. Yona le la manu va casa na ba kinya wa. Moi Tol mbala moko. Muta exi pechanga te. Pas na irata raté. Pecha na ba relation moko petit nga. Putain Fandi mais oza mi so mona mozo mona te petit na ngai. Donc de oza to lo mbala moko. Mama. Petit le so do fandi a faut pas. Elle a encore comme ça là. Il fallait que l'entreprise m'envoie un code sur le dossier. Na Flamingo. Na classe nini yo sala. Na Flamingo. Et pas là. Téléphone là. Papa. Nani na ba problème ti. Dépend moi. Nani ba ya Batista. Siko problème non. D'abord na ngati yo kana na. Papa moi munga sigana ndako. Ko silikali kamu. Lelo muto ko mangai lelo. Pona nini? Babo. Téléphone ngai. Mbongo na nga $20 ezali na kata sac.
nazolinga nabima nakende pa babi ngwema aza kinshasa abengai ngaba na tongo naocotia maketu eka na depanama nakota ezo eloko na kati ya ndako kuna namema telefone eza te vendolo eza te yo pesa mbongo ngala papa o petit na ngai ngati nazala na ye na nkadraka petio na kimwidi te ngata moto otambola na ye ocontrole eso yibi bon controle so amoni eloko te so amoni eloko te toke pesa voilà mukebo zo kutamwa na ngai depuis ko ko ngai papa moni kisamo manke ngai amakeo na nini ici la sima na nzoto ici na beta ma beta lelo muto bo mangai lelo muto bo papa tika blo nganga blo papa kisamo manke me permettre oni c'est là oh nini mais chombo tu ebi chombo te papa moni te pesa ngambongo so chombo c'est $20 so na sela ngoni allez pesa mbongo zo sambongo teka zo ko mandaka zo sambongo ntapesa nga $100 ezaki babi ngwema bambula mona pena ya Batista zongi sambongo pesa bata ajo wasa baka yo batisa nini ngo kosenga na piote so senga $10 na piote muyibi ona yibi so na yibaki na ngana pesa te na bomba ngo na tia na poche na yibi ata mo papa ata yo moko pe irsi na sali makasi soki ngai te toka bola 10 papa pesa nga kasi na ces chansons bino moko ta bonganga oyo nini papa ya blo mibali biloko ya mibali biloko nini ya mibali ngai mobali ya liboso na ngamu napesa bino mokili namonisi bino okoti bonganga tala okoti bonganga makasi esila yo makasi bokoma kolia bilialia ntango nyonso kolela mokongo nga fana linga yo yo moninga nani yo moninga jojo ngonda o tuta omona kwe kuna jojo ngonda toke petit na ngai koma na makasu esila yo na nzoto yo kende pamba yo naocha komikeke ya batisa yibaka muyibi na ajo ayo okoma kolia bakimbiolongo na kosa eloko ma na Suisse pas mes rêves ok wa